Bonjour, bonjour, ba maman, ba papa nangai, o ba kozwa grâce ya kolanda chaîne nangai na mkolo ya lelo. Recette ni na ye nango na mkolo ya lelo, na ye na recette ya gombo. O na lingala tolobaka dongo dongo. Yango na ye nango ba mamai. Ba mama nangai, ba papa nangai. O boko ta la chaîne ya mama de garçon. Na journée à lelo ya Yannick Piangu bisika nyonso bozwami na lingi bino mingi s'il vous plaît ba mama ba papa bo s'abonner ba abonner na ngai ba commentaire ba j'aime et ça la nga bien na zo tanga ba commentaire et ça la kena avancer encore donc wana donc gumbo na biso wana. Non, na sala onte na presente na bino nyonso bande ko na partout loza. O na osali la ngoyo poisson na bwa kaka poisson. Nde mbimbu mama kwa pilipili na kati. Litungulu na ko salela ayi. Tomate na nga ngwa neza ya mbuma. Na ko tia bicarbonate mukie pour sala bien. L'huile, sel. Ba mama lelo tokulia kaka ndeti na mboka. Tozongi na kincha sabalia kaka. Nalingi siko na sala donwa donwa na biso na kata kata. Una sala pe poisson na kulakisa ebandeli tisuka. Na suko li donwa donwa na biso na kati yango. Gombo angwana na kati ya marmite na ngayi. Tomati angwana. Matungu ndembi. Poisson pe angwana sali na suko li angwana zama. L'huile, bicarbonate, sel, cube, nyonsu ya ona lingisi ko na salango, na kolakisa moko moko. Na matisi dongo dongo na wana moto, na tia mayi, na tia l'huile, na tia blok, na tia siko l'huile, hein? Pas trop d'huile, mais pas seulement. Je vais ajouter les poissons. Sel un peu, hein? Pas beaucoup de sel un peu, tomate tiens, matungu. Bicarbonate, hein? Pas trop. Un peu seulement. C'est bon. Gombo na biso ya ngwana na tiki na moto. Na ozwa couvercle marmite na nga foto sika dongo dongo etoka ebela. Dongo dongo na moto ya. Na tiki couvercle na tiki yango siko etoka. Foko dimi moto. Kotika biloko etoka malembe malembe tiki kobela bien. Mutema kokita. On doit les autres tout le temps. On doit tout le temps. Je vais monter mon pied pour parce que si on a un bicarbonate, il faut la monstre. Il faut que je me monte au petit vraiment. Et je vais attendre mon malimbe, malimbe. Je vais mettre sa poisson dans la cati pour que je me couvre. On a vu ça, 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 on a vu ça. Donc il est belle, il connaît presque belle. On a mis un bac sur le jumbo, on a checké le jumbo. Et puis ça m'a goût, des alakak. Jumbo, on a mis un bac sur le pâte. Jumbo, mais encore pas trop. On a pu éviter la maladie de l'île de l'Angeau qui n'a checké à moi encore. Donc on a un goût, hein. Je toque. Donc on a un goût.
dongo ibeli. Dongo ibeli ba mama dongo ibeli. Dongo ibeli nanya e balia kaka mama bon appétit partout boza. Wa kolanda chaîne mama des garçons Yannick Piang TV bon appétit. Bon appétit partout boza partout bo kolanda chaîne à mama des garçons na lingi bino mingi na bandaki ne bandeli na komi na suka na lingi siko na lia e gombo na biso bon appétit ba mama e ba papa bon appétit.